Ntango oza femme divorcée, kozalaka te ke partout bato bazali, yo mpe partout bato bamibali bazobeta masolo, yo mpe oza kaka wana. Donc nde tolobaka sabe tudo, hein? Oyebi mingi, sabe tudo. Esika bato bazali, yo kaka moto olobaka, mwasi mobimba kaka yo, hein? Banda odivorça, okóma kolata bamini jupe. Banda odivorça, okóma kolata bapantalon ekanga, ozolakisa nzoto. Banda odivorça, ochangea elateli total, okóma na elateli moko bana lokola bana oyo ya mike, hein? Bana mike, bajupe mpena ozomona caleçon nyonso ozomonana. Eza mpe bongo te. Bafidèle ya la Reine Nzinga TV, yango bozomona bakoma obela, baproblème ekomi bino ebele, bastress na motu. O poto, poto, poto oyo hey, tembani poto hey, hey. Mingi bakoma kozwa mibali na baAfrike oyo. Na Afrike kutu bie bagarçon Afrike, ça va. Non, oyo ozwi mpe na Afrike, ntango akoya. E e e e, aye mama oyo ayebi kovanda na bana, mama malamu. Tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la Reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tos'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orater, etali yo. E oyo nayokaki te, oyo namonaki te, tala ye wana, mama kitoko, evandeli malamu, la Reine Nzinga. Bambote na biso, eza bongo wa bino la Reine Nzinga, mwasi makasi, molie vencedora, mwasi alonga bitumba. Bon, la Reine Nzinga, la Reine Nzinga ye lisusu liboso na bino. Bino boyebi ke la Reine Nzinga vraiment mikolo oyo amemeli biso kaka anti stress, anti stress. La Reine Nzinga alingi vraiment ke bastress oyo esalaka biso na poto, tomeka nano vraiment kodiminuer yango mwa moke, mpo bastress ya poto ezobelisa biso trop. Yango na vraiment nazosenga merci, merci, merci na bato nyonso oyo balandaki video na nga oyo natiaki wana ya bapapier, oyo ya koluka bapapier wana. Donc na bosepeli nango comme tel, bosepeli nango vraiment, bokomeli nga na bamessager, bobengi nga. Donc merci, merci surtout baami na nga ya Facebook. Merci na bacommentaire na bino, ndenge bokomelaki nga na messager. Merci na bino vraiment, merci, merci, mpo makambo yango vraiment, yango ezopesa mpasi mpena kolukaka bamikanda. Ata mosusu basengi yo lettre moko boye, ozomona yango te. Sikoyo na boyebi yaka oyo molie vencedor amemeli biso, donc epesi bien. Donc bato basepeli nango vraiment, eza mpena bongo. Mpe natiaki commentaire te, eza vraiment bongo, po poto bapapier eza vraiment ebele. Donc bamikanda yango eyaka mikolo nyonso. So otalika na boîte postale, tozwaka na biso ka balettre, balettre, balettre. Bandeko nanga, yango vraiment ezoswisa biso mpena mitu, yango ezoswisa biso mitu. Yango na bamerci, merci vraiment, bamerci bafidèle vraiment ya la Reine Nzinga TV, na ndenge vraiment bosili kokomela ngai vraiment mpona concernant vraiment émission natilaki bino oyo ya bapapier wana. Vraiment merci, Nzambe aza na bino. Ngai nalingaka boye, ntango nasali eloko moko boye, bosepeli nango, bokomela nga. Baappel na bino mpe esalaki nga bien, baappel na bino esalaki nga vraiment bien, bien, bien. Donc concernant bamikanda yango, la Reine Nzinga alobaki akotika te, akotika te. Ntango nyonso abanoleka liboso na biloko oyo ezosala biso kaka stress, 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 stress. Yango kaka ya la Reine Nzinga akobanda komemela biso, mpo émission la Reine Nzinga eza anti stress. Ndenge nazoyebisa bino, eza anti stress, mpo na poto baproblème mpenza eleki ebele. Sikoyo lelo eloko nini la Reine Nzinga amemeli bino? La Reine Nzinga amemeli bino stress ya bolingo. Botuna nga: "Ei, la Reine Nzinga, la Reine Nzinga, nga loba suni stress ya bolingo?" Oui, to babolingo mosusu mpe ezalaka na stress, eyaka na bastress ya ndenge na ndenge. Yango sikoyo la Reine Nzinga ndenge amemela bino lisusu mpona kodiminuer kaka, kolongola mwa bastress oyo eyelaka biso. Bandeko na nga, surtout eloko na babeta se te epai ya bandeko na nga basi, eloko na babeta se te eza boye. Tobanda sikoyo lisolo na biso mbala moko, mpona yebiki bafidèle na nga pai bazali, mitema na bango ekomi deja duku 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 duku. Baye bayebake la Reine amemi biso suyo nini, lisolo nini, lisolo nini ya bolingo. Oui. Faut tobeta lisolo ya bolingo, po bolingo eloko eleki bolingo na mokili eza te. Bolingo ezalaka bien surtout soki balingi yo. Hey, bolingo ezalaka bien soki balingi yo. Sikoyo soki balingi yo te, aye ba fidèle ya Reine Nzinga, esalaka vraiment pasi. Soki balingi yo te na bolingo, esalaka pasi, pasi makasi, hein? Yango nazobetela vraiment baamoureux na baamoureuse nyonso bambote, bao mpena balingani na motema moko vraiment, bao vraiment balingani vraiment, oyo bamitia mpena na motema, hein? Moto lokola bamimi Selunga, hein? Na papa Sami, bawana vraiment ba vrai couple oyo ngai nasepela nango makasi. Couple nyonso ezala na baproblème nango, mais selon nga couple wana eza meilleur couple na 2021. Ngam na vote yango. Bon, mpona kobanda sikoyo lisolo na biso eza ndenge nini? Nazosenga vraiment na bamama oyo baza bacélibataire. Nga lelo na ye mpona bamariés te, lelo na ye relation oyo ezalaka na bamama bacélibataire na bapapa ya célibataire. Yo moto olingi obanda relation ya sika, lelo nini sikoyo la Reine Nzinga amemeli bino mpona kolongolaka bastress wana, mpo babolingo mingi oyo tozokutana nango ezosimba te, eh? Yo omona yo mobali okutani na mwasi, fai bokende kaka ntina suka, esimbi te. Mwasi mpe okutani na mobali, fai bokende ntina suka, esimbi te. Sikoyo eloko nini esimbelaka te? Mpo tozalaka pressé, tozalaka mingi motema dukuduku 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 na bolingo. Nzoka bolingo ezalaka eloko moko, ntango okutani na moto, luka vraiment oyeba mpenza mobali ozolinga, luka oyeba vraiment ke mwasi oyo ozolinga, hein? Siko soki oyebi yango te, yango komonaka ke bokomi na suka te, bopanzani mingimingi. Vraiment biso basi, ngai na kobeta se te, mpo mwasi soki azolinga azalaka su na contrôle te. Mwasi so akutani na mobali, pourvu kaka mobali yango ayebisi eke nasepeli na yo, oza kitoko, okozala mama bana, nga nakobala yo, o boye na niveau ya famille nakohonorer yo, nakosala boye. Biso tolingaka koyoka eloko wana te. Ntango oyoki yango kaka, omona kaka motema ekomi déjà duku duku. Omoni bien ke oui, nakutani na mobali, okutani na mobali, omona okómi olakisa ye déjà partout, pa bacamarade, niveau ya famille, na bana na yo olakisi ye. Mais epai bokende, omona relation ozomona ke ndenge vraiment olingilaki ezala, ezosalama bongo te. Sikoyo yo moto ozolakisi ye pa bacamarade, olakisi ye pa bana, sikoyo okosuka wapi? Yango vraiment Molie Vencedok aye vraiment mpo abeta vraiment sete epa bamama ya bacélibataire, epa basi oyo baza na bango moko bacélibataire. Lelo na ye mpona kofungola bino miso nde nakoki koloba, mpo namoni miso na biso ya moko, biso basi, nde toyebaka bolingo eza aveugle, amour eza aveugle. Ntango ozolinga moto, okutana basentiment wana, surtout mibali bamemelaka biso mpe maloba sukali wana, okutana sentiment na sentiment wana mpe omona obebisi relation. Donc omona mpe bolingo esimbi te. Misusu mpe ezalaka biso basi, biso moko tozobebisa barelation oyo tozozwa. Ntango ozwi motu na yo moko ya bien, omona yo moko obebisi. Pourquoi nalobi boye? Bokoyoka nga. Ya liboso, mpona kobanda nanu boye, nakoloba na bamama bacélibataire: ntango okutani na mobali, ntango okutani na mobali azolinga yo, bamama bofungola vraiment matoi nde la Reine Nzinga alobaka. Ntango okutani na mobali, omoni ke mobali azomemela yo kaka basentiment, azomemela yo kaka basentiment, kaka babiloko ebele, azolakisa yo babomengo nyonso oyo eza na mokili, zala mayele mama, zala mayele. Mobali oyo azomemela yo, azolakisa yo ke ye nde alingi yo, azolakisa yo ke ye nde vraiment, donc aza nyonso vraiment mpo na yo, mama, kokota nano na basentiment te. Luka olandela nano mobali wana: est-ce que na vie na yo aye vraiment mpona kotia ba implice, to aye kaka mpo ayeba yo? Mpo eza na mibali mosusu, soki bokutani na ye, ye esengo na ye kaka ayeba yo kaka. Soki ayebi yo, acomprendre ke ah, ayebi yo déjà, ayebi nzoto na yo, omona abayele yo, esili. Mais eza na mibali mosusu, soki apusani pembeni na yo, aye te mpo akoyeba nzoto na yo mpo akima yo, non. Baoyo bayaka vraiment mpona kovanda, bawana baza bato ya kobetela maboko. Ya mibali wana, okoyeba ye kaka ndenge nini azoyela, akolakisa yo vraiment ndenge ye azali. Soki aza na mbongo te, akolakisa soki aza na mbongo te. Soki mpe aza motu ya kanda, akolakisa soki aza moto ya kanda. Soki mpe aza motu ke alingamaka buzoba te, akolakisa mpe ake alingi buzoba te. Wana eza premier oyo biso tokoki koyeba, premier likambo toyeba yango vraiment. Ntango motu nini apusani pembeni, luka, ntango ozoyeba na motu, luka oyeba ye, oyekola ye. Eba mama, luka oyekola ye mpona komema bastress te na vie na yo, mpo mingi bakóma stressé na vie na bango nyonso. Oyo ezali mpona bizwazwa. Ozwi motu, yokanisi ke motu oyo ye bokovanda na ye, nzoka motu yango aye na vie na yo kaka mpona raison moko boye. Yango na bamama, eloko vraiment molie Vencedoka vraiment lelo aye, tozala mayele, tokendaka noki te, tokendaka noki te, tokimaka mbangu te. Soki ozolinga na motu, kokima mbangu te, mpo okosala course na motu te. Tanto ta mosusu oza fe mwasi moko divorcé, koluka te okima mbangu, olakisa mobali na yo ke ngai nde na divorce, ngai nde na kobala. Okima mbangu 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 na mbangu wana mpo kokima, omona esimbi te. Mama, zala na yo kaka à l'aise. Ntango ozalaki na relation ya liboso, esimbaki te, eza te ke esimbaki. Ntango mosusu mobali yango azalaki mabe, to yo nde ezalaki mabe, bino mibale botambolaki kaka nzela moko te, botamboli nzela moko te. Bon, esimbi te bino mibale concernant songolo likambo bino moko boyebi esimbelaki te, mpo libala ezalaka tous les deux côtés. Soki bomoni ke esimbi te, bakabwanaka. Mpe ntango okabwani, mama, azala mayele na motu oyo ozokutana na ye. Ndeka na nasili koloba, kokende noki te, kokima mbangu te. Mbangu wana yango mona moseleke te, aleka na wenze na vitesse. Kende malembe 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 malembe, ndenge moto azomata na escalier. Soki ofandaka na 5e étage, obandi na se vraiment na rez-de-chaussée, ozomata ti likolo, okomona kaka ke makolo ekosala mpasi, owumeli na komata. Sikoyo soki ozalaka na se wana, olingi omata kaka mbala moko, omoni omati na ascenseur, oke mbala moko, okomi pene, oki okosentir no douleur moko te, okoyeba te nani alekaki na escalier, nani alekaki te, okoyeba te mpo olekali na yo déjà. Yango wana, baninga na basi, tolekanaka te. La Reine Nzinga amemeli bino émission oyo nazobenga eza anti-stress. Anti-stress oyo ezali mpona kolongola biso bamama stress, na bapapa, na bana na biso stress oyo toza nango na vie. Tolongolaka bastress oyo eza malamu te, ezoboma biso, ezopesa biso bamaladi, ezosala mabe makasi vraiment. Yango nayebi bino émission anti-stress. Bamama, ba kende kaka malembe. Soki ozolinga na moto, moto wana soki aza na ye na mbongo te, aza na eloko te, mama, ntango omoni ye ke makila na bino etutani, osepeli na ye, lingela ye bongo. Mais kolinga te ke moto apusani pembeni na yo, azolakisa babomengo nyonso, akosombela yo lupangu, akosala boye, akoyela yo boye boye, makambo ebele, bapromesses wana ezalaka mabe. Promesse ezalaka mabe. Soki omoni mobali azoyeloka bapromesses, ekozala boye, eza mabe. Linga mwasi na malembe, bozokende na malembe, mwasi azoétudier yo, azoyekola yo ndenge kaka yo ozali. Sukasuka nango, soki epesi, bosali makambo, ovandi, bokomi ndako moko, mwasi ayebeli yo kaka na ndenge alingilaki yo. Sikoyo biso, sikoyo bamama, tomonaka ke soki moto ayebi biso bomengo, tozomona ke moto azopesanga bamillion, ah, mobali malamu ye. Okomi kutu kocomparer na oyo bozalaka na ye, ah, wana ye kutu azalaka boye, ozalaki boye. Mais oyo azoyeli yo bamillion, est-ce alingi yo? Est-ce alingi yo? Ovandisi mpena motu na yo, étudier vraiment bien bien, alingi yo? Ko tokendaka noki te, bamama, tokendaka noki te. Noki ane tozokende yango, moi tozobela, tokomi kobela batension, estomac, bamaladi ya ndenge na ndenge kati na biso. Donc banzoto ekomi kobeba biso mpona basusi wana ke nakutani na motu boye, moto yango nakanisaki ke ye nde aza suka, donc ye nde tokovanda na ye ti liwa, nzoka amemeli ngai so bastress. A seke mibali yango, bango nyonso baza ndenge moko. Na miniti oyo nde naza boye, na kolinga so mobali mosusu te. Bamibali yango mawa trop. Olingi koyoka te epai bazolobela mibali. Soki oyoki kaka esika bazoloba mibali ke bato mabe, tala ndenge okolanda lisolo yango, mibali baza mabe, mibali baza mabe. Non, eza mpe biso moko nde tozalaka mabe, mpo tozalaka na contrôle te. Ntango bato bayaka na vie na biso, tozalaka na biso na contrôle te. Biso tomoni kaka moto aye na vie na biso, omisopa yo nyonso, okei, omipesi maboko, makolo, motu nyonso, okoti kati na moto yango. Yango wana toyekolaka mibali te. Bandeko na nga bamama, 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 tozala mayele kote wana. Ntango ozolinga mobali, yekola ye, luka oyeba ye, oyeba ye malamu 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 malamu. Ozovivre na mutu, mutu avandi na yo ta mosusu 3 ans, be une année. Bien 7 mois, 8 mois, alakisaka yo bandeko na ye te. Mama, mutu mpe faut esala. Mpo mobali oyo alingi mwasi, akutani na mwasi, amoni mpenza ke mwasi oyo ngai nasepeli na ye, soki aza na bandeko na ye, ata mutu moko baponaka, ata mutu moko akolakisa bandeko na ye, ta ndeko na nga ye yo, natie bino na contact, bosololaka. Mais bana na nga bango oyo. Mais biso basi kaka bato tolakisaka kaka mibali bana. Olingani kaka na mobali lelo, okoti kaka na sentiment nyonso amemeli yo, oyebi te apusani pembeni yo mpo na nini. Ntango mosusu mpo ya koyeba kaka nzoto, nsima tika yo. Ntango mosusu aye kaka mpona eloko moko boye amona epa na yo, okoyeba te. Okutani kaka na basentiment wana, omemi ye, okoma olakisa ye pa bana, pa famille mobimba, mobali ti pa bacamarade, ti na baréseaux sociaux, koposte partout partout, nazwi mobali. Yango wana eza malamu te. Bamama, tozalaka vraiment mayele, tozalaka mayele kote wana, tozalaka vraiment basi makasi. Ndenge alobaka basi makasi, ntango ngai alobaka basi makasi, ezalaka te toza makasi ya kobundana na mibali, ngai nabetaka mibali. Non, mwasi makasi oyo ayebi koluka, mwasi makasi oyo azalaka fière na nzoto na ye, mwasi makasi oyo amilingi, bango ngai nabengaka vraiment ke basi makasi. Yango wana bamama, tozala mayele. Après, eloko mosusu, ntango okutani na moto, ozalaki na relation na mobali oyo obota bana, esimbi te, okutani na motu mosusu, motu oyo okutana ye, kolinga oyeba le passé na ye nyonso te. Mingi babebisaka mabala na bango, mingi bazwa mpe bafiancé na bango mpe ya bien, likolo kaka basongisongi, batiatia bango, omona bakabwana mpe kaka réseau mpe eza te. Okabwana fiancé yango na likambo nini? Okabwana na motu na yo na likambo nini? Nzoka kaka basongisongi kaka. Bamama, ntango okutani na motu na yo, kobeta no lisolo pa motu te, pa camarade. Lukaki camarade ye moko amona bino, atuni yo, oyebiseke: "Oui, wana nde moto na nga." Esili. Kokende osusu molai molai te ke oyo bando obeti ye lisolo, ye azalaka boye, awuti na province boye, avandaka esika boye, awuti na France, awuti na Belgique, awuti na soki wapi, o na province na biso ya Allemagne. Kobetela no lisolo te. Yo kobetela moto lisolo, akomi sikoyo kokende esala yo baenquête. Ntango bano osala yo baenquête, yo so ntango oyoka makambo wana, okomona sikoyo mobali yango nzoka aza boye, mobali azolinga nga, nzoka aza ne boye. Bazokosa yo. Bango souci na bango ezali ntango mosusu yo tikala na yo bongo. Eza na bato mosusu bamemelaka biso makambo moko, eza kaka mpo totikala kaka vie de célibataire. Bango baza na bango bamariés, bamosusu basepelaka bongo. Atie oyo basongi songi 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 songi, yo mpe omona kaka bongo, otiki mutu no oyo bozalaki bondenge koyokana na bino bien, boye kokabona mpo na raison moko boye. Apa makambo mosusu ezalaka, oyoki biyokayoka na yo, bomba na yo kaka yo moko, oyekola kaka mobali yango. Tobombaka mpe te. Oyoki likambo mpo bacamarade ke mobali ala boye, mobali ala boye, yo soso tuna ye lisusu: "Papa, nga nayoki yo boye, nayoki yo boye, yo boye, yo boye." Mobali ya bato ntango ayoki yango déjà 4 fois, orepetaka likambo wana, azotuna yo mpe: "Lobana, nayebisi yo makambo oyo." Obombi, ozomona so ndenge oloba te. Tantôt aza leki na yo, vraiment bobotamine mama moko, tantôt aza ntango mosusu mama leki na yo, tantôt aza mama na yo, tantôt aza camarade moko boye, tantôt aza ndeko. Ozomona sikoyo, soki nayebisi kaka moto yango, omoni libala tokovanda na yo, esengaki ndeko wana baloya so na ndako na biso te. Yango nomoni bato mingi babangaka, omona aboyi koloba. Sikoyo mobali ana mpe, soki aza moto moko mpe azalaki moto moko ya kanda, bi aza moto moko alingani yo ndenge tokoloba, alingani yo te, akoyokela bango. Omona mpe, ah, azwi mpe raison, aboyi yo, bokabwani. Sikoyo yo ntango banovaa na souci wana, souci: "Ah, ndenge nini nalobi na kaka boye? Nayebisi mpe mwana, aloba koma moto ndi ntanga aza moto ya famille, ekozala boye." Yango kaka eloko mpe tokokaboyela. Ozoloba wana, otike na kesi kese kati na yo moko, ozomituna: "Est-ce mobali oyaki na vie na nga vraiment ya solo? Soki ayaki na vie na nga, tolinga to résoudre likambo oyo mpo tovanda na biso. Mais ah, kaka likambo oyo yango ekaboli biso." Mama, tozalaka mayele. Yango wana po eza na bato mosusu bayaka na vie na biso mpo baya kolingana bango biso te, bayaka kaka, ye ayebi yo, ake na ye. Moto mosusu mpe aye na vie na yo, aye, ayebi yo, amoni mpenza ke oui, mwasi oyo ye nakovaa na ye, mpo mwasi aza mungwa te. Mwasi aza mungwa te. Oya komeka mungwa, nsima okende. Mwasi aza mungwa te, aza mpe biloko ya kolia te. Mwasi aza moto oyo bokokabola na ye, bovanda ti libela, ti Nzambe ye moko akokabola bino. Yango wana, bandeko basi, tozala mayele. Soki ozolinga motu, oyoki biyokayoka na yo, tika na yo, bomba ngo kaka yo mona motema no. Zala sikoyo, luka sikoyo oyekola moto yango, soki maloba oyo bazoloba eza bongo to eza bongo te. Luka oyekola ye, totika kolanda bilandalanda. Yango mpe ezotia ba stress. Yango ozomona bato bakomi ba stresse ntango okabwana moto wana, komomona ke ah, mibali nyonso. Mpo lelo ngai naye kaka mpona basi, naye kaka kopesa baninga na nga conseil ya mibali mpe nakopesa ongo momona o oh, vie na nga eza boye, nakolinga na nga so mobali mosusu te, bamibali yango nyonso baza na bango ndenge moko. Non, mobali nyonso te aza ndenge moko. Tanto yo moko ofungola ye baporte, eh? Bilo biyokayoka biyokayoka eza malamu te. Mobali ko bolimbisa nga, mobali meme ayaki na ye na lokuta, Bandeko na nga, mobali meme ayaki na omemi ye na ndenge ya malamu, bokovanda na bino bien. Omona ye vraiment na lokuta, mais kokuta mwasi moko vraiment posé, mwasi azokipe kutu makambo nde mosusu azosala te, mwasi azoconcentre kaka mpa na ye, ozopesa baconseil, bavandaka na bango. Yango ya bastress oyo ya mike mike tozozala yango na nzela poto, tolongola yango, tolongola yango, mpo eza na bamama mingi basili koperdre vraiment vie na bango, bakufi. Bamama mingi mpe bakomi vraiment stressé na bana, bazokoka soki kobokola bana bien te. Yango la reine Nzinga alobi: stop, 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 totika biloko wana. Ntango ozoyekola na ozoyebana na mobali, luka oyeba ye. Soki aza na ye moto moko ya malamu te, moto ya lokuta, tika nzela wana, continue nzela mosusu, eh? Vie eza kaka boye, vie eza kaka boye, eh? Vie komona te ke ngai naboti bana ebele oyo nazwi oyo papa yanga bana aboyanga, oyo ngai naboya ye, oyo tokabwana, vie na ngai esuki. Non, oyo nazwi so mosusu, ah, bato bakoloba ye so nazwi esimbi te, oyo troisième personne esimbi te, bato bakoloba. Non, continue kaka vie na yo, mais zala mayele mpo okóma na bango 20 te, mpo batangelaka yo misapi te. Zala mwasi moko mayele. Moto apusani pembeni na yo, tidie ye, yeba soki aza nani. Mpo moni tokobota bana na biso boye, chaque fois olakisaka bana bapapa différent, bapapa différent, mibali différent, eza mpe soni. Surtout soki oza na bana basi, ozoluka ke ozobebisa bana basi, bana na yo. Yango wana mpona lisolo tokokontinue yango lisusu bien bien na kotalisa bamama eloko nini ezosala ke tozomona mibali baza bato mabe, nzoka baza mabe te, biso nde bato tozozala mabe. Ya mabe mpe bazali, mais oyo wana kuna tozobenga baza mabe, ntango mosusu biso moko nde te tomemeli ye bango kaka ndenge bango bazomemela biso. Mobali ayeli yo na ndenge ya lokuta, mobali ayeli na ndenge ya makambo ebele, yo mpe lisusu ozomemeli kaka na basantima na maloba oyo azoloba. Toyebi yango mbeki mibali baza na maloba moko kitoko ntango babimisaka, ntango balingaka biso. Mais mwasi mpe fo ozala mayele. Yo ntango bazobimisa maloba kitoko, yo mpe ezalaka mayele, landaka ye vraiment na bokebi nyonso. Nde Molie Vencedor alobaka, landa ye na bokebi nyonso, oyekola ye. Ye mpe azokanisa ke ye azokosa yo, mais yo mpe nzoka so otimbelaki ye lelaki moto azoya pembeni na nga, tanto ayelaki mpo na raison moko boye. Yango wana mobali apusana pembeni na yo te mpo oza kitoko, mpo olambaka bien, mpo obongisaka ndako bien, mpo obongisaka suki na yo kitoko, mpo oza mwindu, mpo oza pembe. Mobali bayaka na raison wana te. Mobali pusana, luka mobali aya na raison moko boye ke alinga yo ndenge akuteli yo, alinga bana na yo ndenge akuteli bango, wana ekozala malamu. Soki omoni ke mobali ntango nyonso atunaka bana, ozomona mpenza ke mobali azorespecte yo vraiment na bana na yo, wana aza mobali akozala na ye. Mais lukaka olandela ye kaka, landela ye kaka. Presse presse ya kobala ezalaka te. Ntango so oboti deja, kozala so presse te ke na babalanga kaka babalanga. Non, zala sikoyo, yekola moto yango mpo bomemana. Omoni, bolingo ezalaka kitoko vraiment so bolingani. Soki olingani na motu, bolingo ezalaka kitoko makasi, eh? Na baage tozopusana deja, baage tozopusana, ezosenga ozala motu moko oyo akopesa bolingo libre, love, love mpena ya bien. Wana okosi sentir mpena ozozonga, eh? Ngebu ngebu, eh? Kitoko nde Marie Laure alobaka, ngebu ngebu. Mais yo ozovivre na motu moko, ozobeba kaka, ozokóma kaka mabe, ozokóma boye, seke oza na relation moko ebongeli nango yo te, relation moko eza yango bien te. Mpo mwasi nyonso alingaka azala na mobali moko bi aza na relation moko oyo moto azorespecte ye. Yo omoni okutani na motu, moto yango moto bokutani na ye na ebandela, bandaki kopesa mbote mbote mbote, aza na mosala, azobenga yo partout, azobenga yo. Ekóma na ntango moko asaka comprendre yaka ayebi yo deja, abengaka lisusu te, ekóma par hasard okobenga ye boye motungisi. Seke relation wana eza ya yo te. Eyeba mama Molie Vencedor azolakisa biso kaka tozalaka mayele. Oyo bino bozoyekola, moto nyonso, biso nyonso tozoyekola, bato nyonso bazoyekola. Bakoki ebima na monoko na biso, biso moko mpe toyekolaka nango, hein? Yango toyekolaka mpo lelo ye mpona. Basi ya mabala te, lelo naye mpona ba célibataire, mpona kotalisa bango vraiment ke ntango oza célibataire, koluka te ke balakisa yo kaka mosapi oyo banda divorce, akoma boye, akoma na bagroupe, akoma boye, akoma boye. Non, zala kaka ndenge yo ozalaka. Ntango odivorce, zala kaka yo, zala kaka yo. Mama na nga, ndenge bozolanda nga, zala bino, respect na yo ekolongwa te. Ntango vraiment odivorce, eza mpenza ke mwasi moko makasi, oyebi oluka mbongo, oyebi na, donc oya mwasi moko, donc moto nyonso korespecte yo. Mais soki oza mwasi moko divorce, okende na ekala oyo yo te, ozonga boye yo te, ekala epekisami te. Kende, lia, bima na yo. Moto aye alingi yo, papa, non, biloko wana ayeli yango te, nayeli kaka naya komela na ngai, nalia, esili malamu mingi. Siko bino bozodivorce, bozokende baikala kosala batapage yango. Ozomona basi mosusu bakoma otia bango kaka na baoyo baza malamu, bakoma osangisa bango yango. Na conseil Moleve Sido alinga ayebisa bino: ntango oza femme divorcée, kozalaka te ke partout bato bazali, yo mpe partout bato bamibale bazobeta masolo, yo mpe oza kaka wana. Donc nde tolobaka sabe tudo, hein? Oyebi mingi, sabe tudo. Esika bato bazali, yo kaka moto olobaka, mwasi mobimba kaka yo, hein? Banda odivorsa, okoma kolata bamini jupe. Banda odivorsa, okoma kolata bapantalon ekanga, ozolakisa nzoto. Banda odivorce, ochangea elateli total, okomona elateli moko mpenza lokola bana oyo ya mike, bana mike, bajupe mpena ozomona kaleso nyonso ozomonana. Eza mpe bongo te. Bafidèle ya la Reine Nzinga TV, yango bozomona bakoma obela, baproblème ekomi bino ebele, bastress na motu. O poto, poto, poto oyo tembani poto mingi bakoma kezwa mibali na baAfrike oyo. Na Afrike kutu bie, bagarçon Afrike, ça va. Non, oyo ozwi mpe na Afrike, ntango akoya, omemi lisusu stress. Yango nalanda conseil ya Mole Vencedora: soki okutani na motu, kokende presse te, landelaka ye kaka, landelaka ye. Esi obota, okoluka susu nini? Soki ozaki nano oboti te, wana ya tokolobaki akimi mbango nokinoki mpo azwa kaka bana bota. Mais so obota, baninga na nga basi, nakoloba mingi bacélibataire oyo baza na bana na bandako, esi obota, ozoluka susu nini? Kokende presse presse, bayeli yo kaka bolingo ya mbangu mbangu, olauki na yo, obosani kutu ke mobali batidiaka ye, mobali fo oyekola ye, oyeba eloko nini apusani pembeni. Yo olauki na yo, okóma kutu kotika bana 3 jours, banda okenda okenda. Ndenge omoni ke oza na bana mikolo oyo, bana baya na bango baokipe oyo ya moke, nsoki eza bongo te. Liboso bana na yo, ntango moto apusani pembeni no, liboso bana, nsima oyo apusani pembeni na yo, tidie ye. Ndenge nazoloba, botidie ye. Nabandi likambo oyo, tokozongela yango lisusu, eza ebele mpona koloba, tokozongela yango lisusu mpo makambo ezosalama vraiment telema ebele. Donc ezosala vraiment bien te, ezosala vraiment kitoko te. Baninga na biso basi bakomi mitu edoki, edoki déjà, edoki, Baninga basi ekomi ozosola na moninga no mwasi, ozokomprendre ke ah, oyo mpe namoni aza su normal te, fo tomemi kaka pa badocteur, tomemi na batala ne motu wana. Ozosola na moninga no mwasi, yo mo ozomona mpe ake maloba azobimisa ezopesela vraiment te. Basala bafete, kokende, ozokende, ozomona moninga mwasi batour, va et vient, va et vient. Donc ye na ye, omona moninga mwasi atelemi na piste, azobina nzoto nyonso, ozolakisa sikoyo banani, Mpo mobali alingaka mwasi mpo azomona oteke kitalatala? Non, mobali okolata no nzambala, Soki amoni otie kitamba na motu, soki alaki, soki amosapi, akobala yo. Mpo mobali moto ayebaka akobala mwasi, mwasi toyebaka te. Biso basi toyebaka te. Bato bayebaka bakobala biso eza kaka mibali. Yango wana, ndenge toyebi ke mibali bato bayebaka ke bakobala biso, tomemelaka bango malembe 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 lokola camaleon. Wana okoyeba ke mobali oyo ayaki na vérité to ayaki na lokuta. Yango wana, baninga na nga, baoyo nyonso bacomprendre oyo Molie Vencedor alobi, eza esengo mingi. Bino mpe bato bocomprendre oyo ngai nalobi te, eza yango na problème te. Toye kaka mpona tokabolaka. Baoyo bamisusu bayebi te, bakoyekola yango kaka na nzela na biso. Yango nayebisaka bino, botalaka bachaîne nyonso. Ngai la Reine Nzinga, nazokende malembe, naza na ngai moto ya bapolémique te. Eza na ebele bazotinda nga la reine malembe. Yango wana, mpo na lelo tosuki bongo, tosuka nano esika mpo nazokende déjà ebele ebele. Mpo na lelo tosuki boye, tokutani su na deuxième numéro anti stress, anti stress. Bamerci ebele, bayo. E aye, mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye. Mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate etali yo e, o nayokaki te, o namonaki te. Tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la reine.